Matondo mingi batata pe bongo ba mama na bisika ye bozwami na tango oyo bozali kolanda biso. Topesi bayenge mingi na bino banso ba bondi pe bongo basali ya fumuki mbangu na bisika biso ye bozwami basosoli ya fumuki mbangu na bisika ye bozwami. Matondo na tata mokozali kelamu biso bango bapesi biso lisusu tango toya liboso na bino pe bongo tokwa kosolola na bino kolandela bomoi ya biso bayindo kolandela mokili tolenge yango ezali kotambola. Tozongisi matondo mingi na nzambe bakoko na biso basambelaki mawe ezani angila fumuki mbangu akongo vidi mokulu pe grand mobikisi ya babibikisi fumuki mbangu. Tozongisi matondo epai na bino. Tozongisi matondo epai ya yaki mpavita pamba te andimaki ya mikaba nzoto mbeka batumba mpona bolamu na biso bayindo. Matondo mingi lisusu na mbuta matwa ya vitankanga pe balongo banso pamba te bazali ebele baye banso bamikabaka mbeka po ete biso bayindo tozwa lisusu nzela ya lobiko. Toye liboso na bino bandeko na biso bayindo baye tozali kobundelu etumba ya makasi tozali na yango ya kokende kolamusa makanisi ya bayindo kososolisa bayindo po ete na bomoko na kolamuka nde yango tosala ete totonga mabele na biso ya Felika tozongisa mabele na biso ya Felika na nguya pe na puissance oyo ezalaka yango loposo pembe aya. Mokolo ya lelo tokotalisa bino tina nini biso bayindo esengeli tokoka kosalela biye ye bakoko na biso basalelaki. Kolia tolia biye ya bakoko, komela tomela ya bakoko, kosalela tosalela biye ya bakoko na biso. Pamba te vibration ya mutu bokasi ya mutu ewutaka kaka na bisalelo to bileli ya ye moko. Po ete tata mokeli ntango akeli biso na kati ya mokili ya mosuni abongisaki maso ya monana bandaki kokela biso bayindo nsima na mwaki kokela mosaka to bongo bachinois nde bongo akendaki kosukisa kokela bapembe. Race mosusu oyo tobengaka ya métissage ndeti rouge motane ezali race oyo eye na mixage ya deux races nde esaliki ebota race intermédiaire. Biso bayindo na kati ya mabele ya bayindo to Afrika mabele ya yango tata mokili akeli biso atoniseli biso kita na mabele na biso, atoniseli biso richesse ya bokoko ye tozali na yango. Kasi bayindo mpenza babosana yango bayebi mpe kosalela yango te. Nzoka nde kozala na vibration ya bokoko na biso, kozala na boyokani na mokila molimo na biso ekosenga na yo osalela pe biye ya bakoko na biso parce que na kati na yango vibration ezali na kati na yango yango nde moto epesa bango nguya oyo loposo pembe pe baloposo mosusu babangela bango na eleko oyo mindele baleki kokuta biso awa na kati ya mabele ya Felika. Kasi eloko nyonso ezalaka na mabe nango eza pe na malamu nango. Moto esengeli azala na katikati entre mabe malamu po ete ameka kososola esika nini mabe ezali esika nini malamu ezali. Bakoko na biso bazalaka mayele makasi, bakotaka na contact to boyokani na nzinga na bango to bikelamu yango bayebaka ete manga ezalaka malamu mpona nzoto, safu ezalaka malamu mpona nzoto, mai eza malamu mpona nzoto, surtout ya source eza malamu mpona nzoto. Soki mwana botami
et que moi na ye aza na bokasi te ya nzoto bakosimile makasa bakosimile mikuwa oyo kosalaki epesa mwana makasi parce que mokili oyo ezali mokili etumba na ntango oyo ozali kotambola to kozala na bomoi na mokili esengeli koyeba ete nature mpe ezali komema yo na ngambo na ye topesaka ndakisa oyo oza na poso sukola kasi posa ya nzoto ezali osukola mai ya moto kasi okei mpona ozwa mai eza malili mai abundisi posa na yo soki oza na poso obundisa mai nde okozwa mai wana otiango na moto ezwi mwa chaleur oyo ekosalaka yo sokola elingi olobake mokili na yo moto mpona ofanda mala na mokili fo balana na mokili yango nde yango esalaki moto abotami to mwana abotami ifo alela mpona kofungola bilemo na ye ya molimo mpe bongo ya mosuni bandeko na ngai toye lelo mpona toexplike bino bisalelo oyo bakoko na biso basalelaka likasu kaka oyo bato bamonaka ezali elembo to ezali eloko oyo esungaka motu azala na relation ya malonga na bakoko na ye ayeba mpe lolenge kani oyo akoki kokota na contact na mokili ya molimo nzoka nde esengeli boyeba boye toza na esika oyo tata mokili afandi toza mpe na esika oyo bakoko bafandi so tolobeli tata mokili tolobela tata mokili na milimo nyonso secondaire oyo esika yango ezali lobaki tata mokili azali na mfumoki mbangu na balongo na bakoko na balongo nano olimbisi bakoko na biso oyo tobengaka bankulu bazali mpe bafanda bazalaka mingi na simu kongo na cité esika oyo bakoko bazalaka simu kongo ezali mokili ya molimo na kati ya mokili ya molimo donc ngolobake ezali cité oyo bakoko na biso bakendaka kinkulu ezali bokoko longo azali oyo alongi na etumba songolo nde tobengaka longo ye wana saint me bakoko nyonso ya biso ya mabota ntango bazongaka na mokili ya molimo nde bakendaka kofanda na simu kongo esika oyo bafamille na biso ezali nde moto ntango bazoya kotinda ye na mokili mpona kosala kokokisa posa ya tata mokili na kati ya mokili baponelaka moto na mabota do baponaka molimo na mabota parce que misala oyo mabota esalaka nde epesaka vibration ya chaque libota lelo toza lisusu na bamisala wana te so tozongi nsima toya koremarke nini meme lelo so totali meme na baluvila toke esika oyo bokonzi ya bato ezali so balingi so ezalakisa ndeti nangazi kongo bazalaka makasi na mosala boye tokei tobitini kongo bazali na makasi na mosala boye nsakuni vunda bazalaka makasi mingi na eteni ya molimo tokei tokomona baluvila ndenge ekabwani ndenge mpe makabo ya bato eza ya kokabwana na kati ya baluvila wana ntango tobungi ntango tobebi nde boko makabo ya bato nde ekobunga nde tokoyeba lisusu te na eteni ya luvila boye baza mingi bateknicien na eteni ya luvila boye baza mingi bamusicien toke na eteni ya luvila boye baza mingi na biteni oyo bango bazali donc luvila na luvila eza na bavibration na yango oyo yango ezalaka nyonso bokasi mpe nguya na yango efandi na kati ya mokili ya molimo sikoyo ntango yo ozali ndakisa ndeti technicien tozwa ndeti cordonnier osalaka likolo ntango ozongi na mokili ya molimo sikoyo likolo wana ntango yo osalaka yango likanisi ezalaki te ekolaki teke likolo oyo bana konyata ekoki mpo konyata yo susu nzete mpona ezokisa me ntango ozongi na mokili ya molimo nsima ya bato konyata babandi kozoka bakomi koluka eloko nini ekosalaki eprotege lokolo na bango yo sikoyo na mokili ya molimo mokili oyo ekokisa na ekoka na nyonso domoni te ifo nasala lisusu eloko moko ya musuni oyo ekobatela lokolo nde tata mokili akozwa yo molimo osalaki lokolo atindi yo na mokili ya musuni okoni oyaka kozwa bamatière oyo esalaki lokolo sikoyo osala yango artificiel mpona ebatela lokolo
ndakisa batailleur baza bato basala nzoto. Donc biteni nyonso soki tolobi basala nzoto tolobela mingi lolenge oyo nzoto ezali, forme oyo nzoto ezali, parce que baye basalaka na kati ya nzoto bazali milimo esalaka na kati ya nzoto ezali, milimo esalaka poso ya nzoto ezali, milimo esalaka biteni nyonso ya nzoto ezali. Ndakisa soki tokei na Egypte bazalaki na baproduit bio oyo ya kopakola. Nde toomona soki totali na badocumentaire ya baegyptien, boya koremarke ke baegyptien bazalaka mingi na basuki na bango oyo babengaka mingi na lopoto crépé, bazalaka mingi kotia baproduit ya suki oyo ezakokomisa suki vitamine, donc suki ekozala noir mpe ekozala misuni, ekozala na vitamine. Baproduit wana ezalaki naturel. Donc soki eza na mutu to koko na biso oyo asalaka baproduit de beauté wana oyo ekomisaki oyo ezali kopesa beauté ya baegyptien, aza parmi milimo oyo ekelaka bapo ya bayindo. Milimo wana nyonso na mokila molimo ezali, oyo esala sapato, oyo esala maboko, nyonso na mokila molimo ezali. Biso nde awa na mokila mosuni lokola tobungaki nde tokokoka lisusu kocomprendre te ke tozala milimo différent na mokila molimo oyo ekoki koya kosunga biso na contact mpo ete biso mpe tosala nini tokela. Yango moni il faut torefere sikoyo tozonga ne bakoko na biso. Bakoko na biso bazalaki nini? Bakoko na biso bazalaki ndakisa na kopesa mwana mwasi abotami na elakeli moko, soki aboti mwana kufi, mwana akokisa une année 2 ans kufi, mwana mosusu akokisa 3 ans kufi, bakoko babengi yango wumba. Siko wumba wana kozi nango eza nini? Molimo oyo elataki mwana mwasi wana akoli ntango mosusu na ntango oyo ayaka liboso, na ntango ayaka liboso alingaki bana te, na ndenge nini azwi zemi alongoli, azwi zemi alongoli, azwi zemi alongoli. Bazemi nyonso oyo ya bandaki kolongola misusu ezalaka nyonso ezalaki préparation ya tata moke ezalaki kotinda milimo na kati ya mwana wana kolandela difficulté ezalaki na période wana. Mais mama wana abandaki kopesa milimo wana retard nde abandaki kolongola yango. Akoki kokuta na ntango mosusu na mobali moko oyo azalaki na posa abotela ye mwana me alongoli yango. Mobali wana olaka yo na bomoi na yo okosima mwana te. Tanto na période oyo mobali alakeli mwana mwasi wana, mwana mwasi azali na période wana te ya mabe na ye, azali na période na ye ya bolamu, akobala na ye mpe aki aboti. Tango to ebiso mwana mwasi aloba na aloba na ngai esala eloko te, aboti akolisi mpe bana oyo esengeli akoli. Me na ntango oyo azongi na mokila molimo asali lisusu deuxième incarnation na ye, doki aye lisusu kobotama. Sikoyo ifo banda na ye kofuta baniongo oyo atikaki, doki yoloba esika oyo balakelaki yo lokola etikalaki na mopepe ife balana. Nde yango ekoya kosala ete mwana mwasi wana akoli akomi soki aboti mwana bekani, soki aboti mwana bekani. Ntango likambo wana ekokoma epai ya mabota na bango, donc epai ya bakumu na bango na kati ya libota, bakoya koremarke ke mwana oyo ya biso aza na bilakeli. Donc nikolo bake bilakeli mosusu okozwa yango na bomoi na yo olekaka, mosusu okozwa yango sur place, donc na baacte oyo posé papa koyi koloba mpe ezwi. Donc nazongi nsima mpona bocomprendre ke mosusu abotamaka na elakeli wana, mosusu mpe ayaka kokuta yango na kati ya libota, mosusu mpe azwaka yango na période oyo ye ayeli. Nde yango yaosalaki bakoko na biso basalaki bazwi mwana mwasi ya lolenge wana oyo aza na wumba bakenda ye na mai. Omoni nalobaka na bino ntango nyonso eloko nyonso na mokili eza na molimo nango, mouvement nyonso na mokili eza na molimo nango. Tozwa ndakisa ndeti information ezoleka na TV journal ndenge otalaka, bomonaka batiaka motu moko pene azosala bilembo, azosala bilembo mpona nini? Po ete baye oyo bayokaka te na basine wana nde bazoyoka. Ndenge bake na signe wana eza milimo oyo eza kopesa message na moto oyo ayokaka te. Moni muza bandoka aza koexplike, azoloba, azosala bageste. Bageste oyo nazosala ezali basi oyo ekosunga moto oyo ayokaka te esika ye azali acomprendre message nini oyo biso tozopesa.
to mutu mususu tango mususu esika fandi asoyi baka basini wana seka explication bakozwa mwana mwasi wana oyo abotaka oyo so aboti mwana kufi bakende esika oyo mai ezochola donc ndenge kaka mai ezochola ndenge mai ezokende ezokumba mabe oyo ezwi na eteni oyo ezwaki mpona ekende kobwaka ngo na eteni oyo ekende kobwakela yango sikoyo mwana mwasi wana aza mpe na mabe oyo aza na yango soki aboti mwana efandekana so aboti mwana efandekana sikoyo il faut bakende kosalisa esika mpe mai ezosala nini ezoleka nzoka nde mai nyonso esika nyonso biteni nyonso ezali milimo nde moto efandi mpe na eteni wana akokende ndakisi bakokende na ye ndakisa na mai oyo ezochola mutu oyo akokende kosalela ye cérémonie wana ya mai wana mutu wana ifazala supérieur ya milimo oyo ya kosalela cérémonie soki tolobi supérieur na ndenge nini omoni mokambi nyonso azalaka supérieur ya baye oyo azali kokamba na molimo mpe bongo na mosuli ntango mpe yo ozokende kosalela mwana mwasi wana cérémonie wana po ete molimo wana to molimo oyo ezotambola epai na ye so mwana abotami ifa kufa ekoka koleka ifo ozala supérieur nde na yango okosalela likasu okosalela nzamba oyo nyonso mibale wana ezali contact to ezali pénétration ya mokila molimo po ete yo oyokana sikoyo na milimo oyo eza na kati ya mai wana osaleli likasu na nzamba okende tanto mosusu bakendaka na nef likasu bakenda nzamba bakenda soso mpona batekisa eloko wana nde ntina ya likasu ebimeli place wana mpe ntina ya nzamba ebimeli place wana siko soki kaka limemi likasu eke yo ozokende koliaka yango esika nyonso yo okende ozwi likasu olie ozwi likasu olie ozwi likasu olie ozwi nzambo olie ozwi mokolo oyo okokoma sikoyo pre konosalela moto cérémonie oyo wana mpona kosilisa maladi wana ekoyokela yo te parce que oliaka yango na ndenge ya mabe eloko eza ya bokonzi na bino il faut korespecte yango donc nakolia likasu na ntango toza na likambo nakomela nzambo na ntango toza na likambo toza na matanga to bongo toza na fete nakolia likasu na ntango toza na kinzoti ya libota po ete nazala ya kobalana na bakulu na ngai ya mokila molimo donc ntango ozozwa eloko ozosalela yango na ntina na yango na esika na yango oyo esengeli kosalela yango mokolo mpe okokóma na pose eloko wana esunga yo ekosunga yo mais ntango ozozwa eloko ozosalela yango na bisika oyo te ekoki kosalela yango yo osalela yango donc ngolobake lokola naboyi komela masanga nazongeli bokoko na biso donc ngolobake nga mpe na bana kozongela sikoyo namelaka nzamba ebele donc mokolo sikoyo okóma na posa na problème moko ezodeka na famille bayebi ke yo oza moto ya bokoko il faut kende sikoyo na cimetière ya bakoko obelela bakoko otalisa bango problème oyo bino oza na yango nzoka nde yo moko okenda komelamela bazamba parti par là parti moye sikoyo eyokela yo eza te kaka soso wana omonaka soso eza na maladi moko tobengaka nyoka nkao soso asalisaka yango na opesa bino exemple eza na makasa moko ase mikolo ekoyaka komeka kona bana soki koexplike bino na bamakasa yango awa tozosalaka baintroduction mpona bocomprendre ke makambo ebele ekobana kolobama nde awa ya bokoko na biso mwana mwasi aza na nyoka nkao nzoka nyoka nkao bana basi oyo badeka na yango oyo babelaka yango ezalaka na signe ezalaka na elembo moko ezalaka bana koyoka na kati ya libumu nyoka moko azotambola na kati ya libumu nyoka wana ndenge azotambola na kati ya libumu nde azoswa surtout okomi na ntango na yo ya baperiode na yo ezoswa makasi finalement okomona so ozalaki na zemi nsima ya basanza zemi wana ebimi bakoko bayebaki boye toza na posa soki tosalisa mwana ndenge wana bakozwa soso moni mingi ya bayindo soki bayebisi ete ndakisa ndeti boye epai ya ngunza oza na problème ya nyoka nkao ayebi biso te lokela biso soso ya lokola makanisi ekendaka mingi mabe moto akokendaki soso wana basengi biso seki alingi apesa moto te moto aza motu soso aza soso bokokosangisa motu na sona ebwele te basalaka nini na soso wana soki moto aza na nyoka nkao soki bazwi bamakasa na moni na nzeta mbila songe wana
ya kati ya nzeta mbila tozwaka yango tozwi kisese oyebi yango te makasa moko babengaka kisese tozwi babiloko mosusu wana bamakasa kaka tokati soso ndenge aza bomoi tokati libumu na ye na se na libumu na ye wana tokati yango boye na mbeli to na gilete bokotisi liboko soki aza na bomoi obimisi mutsopo okati mutsopo wana ata morso ya awa otie mutsopo wana na nzungu ndenge kaka otie mutsopo na nzungu bomona mutsopo wana ezosala mouvement ezoningana parce que ewuti nanu fraîchement na soso oyo aza na bomoi ndenge azoningana yo kolinga te ntango ezoningana elala donc ekufa donc ntango ebandiki ntango kaka oyo otie babiloko na makasa na yo ozwi mutsopo wana okati otiengo na moto donc mutsopo wana ndenge azoningana eboti molimo mobimba donc molimo ya mutsopo ezoningana ndenge moko na moto aza na nyoka nkawa eningana formule wana na opesa bino ata nyoka nkawa eza na forme nini botraité na boye esimbi te botraité boye na boye esimbi te botraité boye na bino suka nde ya formule nde yango wana so bopesi mwa ata kutu nyoka nkawa eza na ndenge nini finalement ekosala nini ekokende donc soki etokisi bokitisi mai wana nde moto aza na nyoka nkawa bani kopérige ndenge kaka azopérige yango première fois deuxième fois troisième fois na ndenge akokende kosala toilette na ndenge mpe nini nyoka nkawa wana ezosala nini ezobima donc bakoko na biso bayebaka na meme soso mutu ya soso eza na molimo mobimba lipeka ya soso eza na molimo mobimba makolo ya soso eza na mitsopo ya soso eza ndenge moko mpe na biso bato litoi molimo mobimba lisu molimo mobimba donc bakoko na biso bayebaki mokili malamu bayebi mpe kosalela mokili malamu yango omonaka te na ntango na bango moto abelaka miomi aza te moto abelaka fibrone aza te moto abelaka nyoka nkawa aza te moto abela parce que wana kutu ezalaka te ke okende na hôpital kozwa traitement parce que na kati ya libota moto akobima na likabo ya kotraite akosala nini akosala so problème kaka ezali bokende epai ya tata mwasi boke epai tata mwasi so likambo oyo ezaki balongola bilakeli wana maloba balongoli na maloba soki eza likambo na chaque libota ezalaka bongo ntango mondele ye doki atie wana sikoyo bokono na ye to nini nakoloba traitement na ye atelango esika moko mpona bongo kotisela mbongo donc ndenge bomona kaka ki tokoki okende kofuta mbongo na batraitement ndenge sikoyo mondele ayela mais na ntango bakoko na biso ezalaki mwana asali fièvre bozwi kaka kasi ndongo bopakoli mafuta mbila bopakoli mwana na nzoto papa traitement esili nango lobi kuna mama ake na kati ya zamba azwi makasi atokisi mwana bali kombela mosusu kutu bazwa mwana aza na fièvre bake ofandisa esika moko bafourmi baswaka basali kaka batrompe ntango afandi esika wana fourmi wana koswa ye ndenge kaka moto fuma azoswa ngai balongoli esika wana kelke minute moto esili mosusu te baza na rougeole bake kolekiseka esika oyo baloni banana basende wana kaka ekatikatike bakotisi mpe mwana azolela me bango bakotisi wana ndenge basende wana ekati ye rougeole esali nini ekei do bakoko na biso bayebaka mokili malamu moni yango moni basalelaka mpe oyo bazalaki na yango posa biso nde toyebi yango te nzoka tokozongo na kati ya religion parce que na kati ya religion lokola fumuki mbango ayebaki boye longi ya koya soki longi aye nde ye moto akoki kotangisa mokili nzoka longi akozala na entourage na ye na bangunza tata mokili na mokili ya molimo na entourage na ye ezali na milimo eza secondaire sikoyo soki tata mokili akiti na kati ya mokili ya mosuni akokita elongo na milimo eza secondaire donc obaki longi akokokela na bangunza bomoni pasiki aza motu ya kokokela donc eza na chaque ngunza akozala likabo sikoyo oyo akoya na yango oyo ekomema likokisi na posa ya mfumuki mbangu epai ya longi yango omona ke ngunza na ngunza aza na likabo ngunza na ngunza aza na esika oyo ye aza na spécialisation na ye donc bandeko na ngai bayindu omoni esika oyo bolandaka biso malamu memi appendicite bakoki kosala opération nango te bakoki kosala opération nango te mokolo mosusu na koyela bino nzete oyo esilisaka appendicite parce que appendice ezali mutsopo mutu nyonso azalaka na yango mais soki ebeli nde na français babengaka site wana malade donc elingo evimbi
na ntango bakoko na biso ezalaka na banzete oyo bazali kosalisa yango bazwi bapirige 3 jours abandisi tekei nyom eza na nzete banzete oyo bazosalela yango bapirige nyom ekei fibrome mpe bongo na bongo meme ekutu cancer banzete ezalaki babandaki kokende koluka te parce que moni babiloko mosusu bamaladi mosusu ekoteli biso sika nde mokila molimo sikoyo abandi koya kolakisa biso banzete oyo esalisaka ngo na ndenge nini tozwa ndakisali cancer cancer ezali pota ya kati soki pota wana ete ozoki na foie babengi cancer ya foie de pota ya kati sikoyo soki foie na yo ebeli bato bakomokufa na maladi ya foie na mokila molimo il faut tata mokolo ya interpele bato bakela foie bato bakela foie bayebi banzete to baproduit oyo ekela foie wana sikoyo bakoya epa nani bakoya esika religieux africain fandi nde bainspire sikoyo religieux africain maladi oyo bokende place boye eloko boye etetaka nde esika tozozwa sikoyo bakisi wana toza ya kokoka religion oyo bozonéglige eza na basolution nyonso ya bayindo me bayindo bozonéglige nde ya kopuye religion ekende liboso bolongola nanu natala nanu nalandela nanu parce que ntango yo ozotala nanu ntango ozolandela nanu moto azosala bilanga azosala mokolo yo komona bilanga nde ebandi kobota abandi kopikola biloko ye alonaki nde yo ntango yo obandi kolona eza retard omoni donc ntango oyo bato balonaka ntango mpe yo esengeli osala nini olona nde yango wana bandeko na ngai boyeba ete solution ya misuni na biso ya banzoto na biso eza kaka na kati ya natire oyo tozali na yango na biteni nyonso ezali bakoko na biso bayebaki memi mwana abotami aza na mayele te donc mwana ntango akokola bamoniki mwana oyo mayele mpenza eza ete bakotokisa banzete basukoli mwana wana mayele zoni donc makambo eza ebele na kati ya natire donc toza mpe na mosala ya kosala na kati ya mokili parce que lokola longi aye fatangisa donc il faut toluka tozwaka temps ya kosolola bozwaka mpe temps ya koyokaka biso ekozala na ntina mingi mpona bomoi na biso fumuki mbangu aza te ndenge bomonaka yesu bato bakobeta maboko lola te fumuki mbangu aza mosala fumuki mbangu aza mosala oyo alandi fumuki mbangu famonisa mosala oyo fumuki mbangu azosala kati na ye epai ya bayindo mpo bayindo basosole ete ya solo mpena molimo ya fumuki mbangu ezalaka epai ya moto wana fumuki mbangu aza silogan te kende balobaka ke yesu akoya te fumuki mbangu aza nde mosala mpo ete asalaka nde mosala mpe ti lelo azali kosala parce que komona message oyo tozoloba soki bango basalaka te soki bango basalaka na biso te tokoki koloba message oyo te mpe tokoki kolakisa boyebi oyo tozolakisa epai na bino te donc wumba nyoka nkao bamaladi nyonso nzoko misusu ezalaka maladi euti na mabe oyo osalaki maladi mosusu babengaka piki donc hernie piki maladi oyo eza maladi ya bilakeli mosusu mpe ezalaka mwana abotami na hernie ezalaka dita nini mwasi so akomi na nzembe akomaka na bikila bakoko na biso bayebaki yango na logique mpena mwasi so aza na nzembe akolia mingi bawangila te akolia mingi bambika te en plus akomema kilo te mais biso totala kaka na vie na biso quotidien ya bayindo mai nani kobima eza pasi donc il faut okende komema mai mosika mwasi soki aza na nzembe akoki kokita mai wana te mpona komema mai en plus il faut akebela mingi ye mosusu kokatisa bamai ya ndenge wana parce que eza na milimo elekaka wana mais biso bamibeko wana nyonso tonéglige yango nde yango tomonaki mwana komobotama mwana mosusu abotami babe te mongongo bayibi mongongo bayiba mongongo te boyi moto akoyiba ngo akosalela moni ese omona esika bakataki balongolaki yango te ntango mama nde azalaki na zemi abandaki komela mai ndenge nini abandaki kolia biloko nini moni piki wana omonaka hernie ezalaka kaka mama aza na zemi mazomema kilo mingi kilo wana kaka ndenge otie sani na motu yo ozoyoka omemi nini omemi kilo sikoyo mwana aza kata libongo azosante nini bazosunde na ye po azosante kilo sikoyo antake mwana moke epo opesa défaut sikoyo na hernie parce que hernie amemi kilo wana nde epesi défaut donc nyonso wana na bokoko na biso solution ezalaki yango bayebaki ke mwasi so akomi na nzembe
akolia boye te, akomela boye te, akosala boye te, akozongisa boye te. En tout cas, mobali mwasi soki nanu ayebi mobali te, ifata na eteni boye te famille oyo wana ezobota eza famille malamu na kati ya libota, baza famille oyo bapointaka epa mibali parce que famille wana soki eboti bana ekobota bana ya malamu. Famille oyo baza mobulu, baza famille oyo bazali kobala te parce que mobali akomona bango te parce que bayebi ke soki bakobota mwana kuna akozala mobulu akolanda kaka forme ya famille na bango. Donc bakoko na biso bazalaka mayele, société ya bakoko na biso ezalaka mayele, bayebaka spiritualité yango bayebaka na kati ya libota na babotaka bana bana bandumba seki molimo etambolaka kuna eza ya nini ya bandumba. So baza na posa bato kosalisa bango bakoluka bato baza kosalisa milimo wana ya nini ya bandumba. Matondo mingi na banzi mpona lelo masolo tozalaki na yango yango wana bozala kaka connecté bokozwa ya mingi mikolo ezo ya tokobana kolakisa sikoyo na biloko yango ndenge ya kosalisa eza teki nalakisaka bongo po ete yo bana kosalisa ozwilaka ngo mbongo nazolakisa mpona oyeba mayele ya bokoko na biso yo mpe soki moi mwana beni ozwi ndenge balakisaki osali nini osali parce que tozosonisa nde bokoko na biso ndenge ezalaki mpona toboma bahôpital oyo ekende kobomaboma bato bakokatakata bato mabumu moto akomi so motu te parce que motu so bakati oyo libumu mpepa libanda ekoti oza lisusu motu te okomi lembele de makambo no mingi ekoma kosimba lisusu te. Donc il faut tozonga naturel po ete na kati ya nature nde nyonso esili kosala. Nazongisi matondo epai na bino bayeboswaki ntango ya kolanda biso kimia ya mfumu kimbangu balongo mpe bakoko ezala na bino bisika bozwani matondo.